na ye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi na ngai Hallelujah. Olokotinga ye katina fulwe opesitina ozamalame olokotinga ye na potopotwe opesitina ozamalame yango toyembi ozamalame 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 olamu elegeli ngaye ozamala yesoyo ozamala ya mami makambo ça les alate ils en a sens tête so on a problème il faut oluka ngai leki na yo yo ko telemisa mama na fani te na nzela o telemisa ye po bando o bando swani sa ye to bando loba n'importe quoi ils en a sens tête so na ko telemisa mama na fani te c'est vrai que là ça ko ba fani na cimetière o akufa wote ki mama na fani pour pesa ka fo donc ko telemisa mais sikoyo ngai leki na yo mutu na zawa nga mutu na bala fani soki problème ezali benga nga leki na yo expliquer ngai tala problème ezabo nga na oyeba ndeni non so la na moi ça na ba na kosaki mais eza et ça, au moins, tu peux perdre raison. Oso perdre raison. Raison, ils n'ont pas. Oui. Bango va chanter du jour au jour. Ya mami yo lia kate. C'est là. Bango va so du jour du jour. Ya mami yo lia kate. Na ndako nga na tinda provision te na ndako. Oh bango va so yango te biso so. So bango va so ka sac. Biso to so ka ba sakombi. Siko funa le plan monde. Ah yango na ipalote le msena nzela po lo bane ba n'importe quoi. Yango nzela te. Ezali na nzela te, ezali na nganda gene. Tala niveau. Mutu oyo mbongo ya famille na biso ezuli ndako na salongo. Mais azotambola na salongo même temps mais na bagene. Yazo vanga salongo, yazo vanga. Ah mais le ça la chère et prestige. Pour faire na salle, tala comme eso sonné salongo. Ya vanga na salongo, yo vanga. Ngana zo vanga. Ba rumbut. Yo ka salongo pour benga bon marché, bon marché. Et ça bon marché te. Et ça va rumbo terrain de pesa mon valeur terrain au sein ceux qui étaient au sein de pesa mon valeur comme ça bon marché ya mami au moni toza bato oza grande sœur na et puis moi aussi na yo ça raisonnable peut-être que allons on anda kuna bino kuna aya kotala ngai suka yo tana onde sala nini mais ko sala loko akina tala mama bonde mais merci ko ngaleki na ona ya ka otala yo mabeza wa mais yebe fa kotala nga posa biso to bakisa ki implice la famille tout ya mami yo il faut oluka mama oluka mama afani o s'excuser o senga oui mami s'excuser pour biso to bali na famille wana yo ko bando ko sala babuso bana famille wana te yo yiba makambo te biso ko to bali bango ndefu balongwa kuna ya longwa kuna ya ko senga nga pardon yo ndo mto sali mabe to bango mbasali mabe yo to sali mabe est-ce que place ya vandaki ya bengaki yo abengaki yo te yo ndo ya bon na souhaiter que to kutana ngala souhaiter que ngala zo kele to kutana mwana mwana nzela ya mami maman comment ça en tout cas franchement et comment le bisanga et comment le bisanga changer famille yo faut kende kuna yo osenga bango bolimi ngai na kele osenga bango bolimi sitenga na to yo kana ngai na senga bango oui so senga bango to yo kana te mukile oto yo kana pete ngama mimi tokisa ngai ndeke kosenga mama na mama gene ngako na bela kata o msuka tanga ko mote ya mwambie ya gene ngande ko nao boniko wala besoin remplacer place là c'est azupe courage et couper sa rapport au sur le rapport fana kuta newa nakela ndaku nake mwana buludi ngo usule na salon pour ça nous aki bon
ti kiso ele ko kanga biso nyos. Kanga yo mo ne se kanga mo. Kanga biso nyos te. So na bengi Daniel parce que makambo za grave. Makambo za grave lenene na oye biso awa nda poza vraiment pour Daniel. Daniel biso ke semaine au monde quand on lève au monde chaque journée au monde na vraiment to katana na boyi bakanga yo et ça la passe. Daniel tu sais très bien que na linga yo mingi na ko linga te ke yo na prison nga bo na katanda ko na Daniel o le la place mo bo ça la bien. Ya pour lui on menace ma casse on luko makas. Oncle na na luko makas. Et au mon avis cousin ngai Alain Sikiti de Londres. Bon silencieux 32 ans balia ka elo moko. Et sanga bi Daniel. Na vie ko banga confronter makambo te. Donc makambo ta so ya ndenge nini il faut ochaka vraiment mutu. Yo oza moi sinanga. Viki, moi je t'aime beaucoup. Et na zana intérêt moko te to na cause na bobangi mote nga na banga oncle na yo Viki. Ça par rapport à bobangi, c'est ça qui va olukisa yo na lingi te ke bakanga yo nga na za na bakangi ça la ngape. Yo so mona bolingo na biso zana peut-être to comprendre te. Ndoko no bronli o mona zela. Ndoko no bolo mo lokola agence Nel. Sikoyo yende ba pesa ye fongo la cabine. Asalaka délestage à bolingo. Donc lelo soka ya lobité na kata départ 7 on denga Daniel a délesté ngai. Et Simbate dans la mesana kozala non vike Simbate. Mais comment nous connaissons délesté bolingo na ngai comme intervalle. Naza départ 7 na départ 8 té. Naza départ 1 na 10 donc chaque jour et c'est le courir zalaka. Donc chaque jour vike c'est nous za penanga ozantima nanga. On s'appelle non leli ba luka yo ba ngiba mona nga susu na yo té. Yango na yeko signaler yo Daniel zana musika to penda na to zana musika une semaine. Ba mona nga té. Des semaines to té na biteke to kabwani té. Na mula lingine ko mono na da place té na souffrance té. Et on a vu que tout ça te une semaine 2 semaines to mona na té. Et ça bien na biso balé. On s'est dérangé pourquoi? Non c'est dérangé de parce que son mono na soki bakangi mutu pona makambo ya politique to bakangi mutu asalaki mabe mo bebomoni yango bien mais so bakangi nga pona bolingo nabima pa te Viki et c'est l'autre tata so bakonane nga 20 ans pona makambo bolingo et ça la nga bien le pe bakoma na histoire na bango te bakanga moure moko boye 20 ans de prison pona bolingo Viki te Simbate moi sina oyo otala nga na prison Daniel yo kaka mobana nga yo s'il te plaît okoko nga te pourquoi ce qui est au télé, ce qui est Viki, nazo sepela bakanga po yo ya na prison tola la canon na prison to za na prison chérie. Viki na okokelo kote na okokate. De la paix. Quand on est dans le lobby, tu peux le to bomba na bisoti parce que mon kilango ils ont kandenge wana. Na ebi makamnyo surtout au semence nyoso ezoya trouble nyoso ezoya ils ont nenga na koma prince. Mais maman na ko ebise loko moko na posa puis on dit magasin moi na coquette zaye pour décision au bino bozui que coquette ke ko vana na ku ya Pierrot na monde ti bona projet moko boye au bio mongo sa coquette et ça on a une coquette sur que décision na zéro et bakata et atala ko nekese fana kinya oyo ki zela ko le micro pour ba krindo misana so ba miso mbali afofo mais miso ça ke lo so bemi yo so le coquette ayo biso ke ngam na zui de wana basolo biso ba moyena Pierrot e bakata obinga tilo ndo yozabo otika dana faux pour nanga alors que ça est réalité donc on le wena ndako no aussi ba nanda ko no bi bona ke pas de la paix na ke ko exiger na makambo ya coquette au moins ki ndumba na bino sanité yango memi coquette bon alors Luka Pierrot ko yena ba bêtise ndako Luka Pierrot nani ba kamata ki ba zemi na bango nazaki te oyoki na koko tombe victime te ya busoba Luka Pierrot bon Luka solution na bino de la paix tango zo benga mais na façon ya zo za Nicolas so que c'est on dirait so comporte te
Yo ça membre de famille ça nan. Côté de ton côté maman. Il dans ça ba na to ko fa na ko kimete. Daniel. Hein? Omoni moto. Oh. Alala kana mbongo ala mkana mbongo. Le papa pose la machine mbongo na ndako sala mona ndako. Moto yo. Et si ailoba kake na yo ki posolia. Non aloba ke na nzala. Pose la tiro la lingua na ndako. So le ngi bima yo songisi. Ndinga zana aloba ke na nzala. Mais ngai na baki ngai pesa ngelo komoko na yo ki posolia. Yana mwanda makishabusi pe na voilà. Yango siko ninga aloba boye. Tout peut la tension visuelle libanda. Mama. Oyo nanda kuna ngai zata ko bakata te. Mama. Yanda kuna ngai. Te makama bunda. Oyoki? Nyo so na pona presse. Papa, yo zaka na posa presse. Amwa na nga. Ama kina na nga. Oyo matse na betu. Oyoki? Yo andoki. Science et mieux musique. Kasi aje no mona ba hote. Kasi na mobala ono se sengena lo ba kata. Olingi nini? Thérapie. Tanga kana classe que c'est que science. Otanga ngote. Connaissance ko? Voilà. Kasi ko te connaissance ya négativité. On a négativité. Ya ngote na pose. Na sta bimise on de seni ba bimise la moto. Alors so wewe ba coquette etali ngate na lobi. Bima nda kunanga Luka Piero na coquette wo se dossier na bureau etali ngate. Bobanga pe ba ko na bandi. Na futela ka Piero na coquette chambre te. Pose agité. Na agité pour na linga ko te pembe na ngai. Présence na moi ko kwa zabolo na maseke. Ah bon? Oyoki? Une maman démon. Mbongo ya zabolo na mbongo ya yo. Ezaka mbongo. Moi qui double c'est le qu'on a eu biso. Moi on a ça ka goût, moi na tiki zaki. Pour continuer à se connaître les awana, tika vie. Moi ça mariage, moi c'est ami. Et talinga les awana akovande pas pierroté. Yo solo ale ou bien akovanda awa. Ngata la kuna yo. Wotina la ke sola nae. Leki nao. Ah, discuter. Donc que dans l'hôtel ngamba fitela ba mbongo. On dit ma que ya ma coquette. Ngai. Attention na meki na mbongo na moté matin. Ozoki bobi soto mona mbongo to moté. Papa, so ba fongola ka moté. Vous allez être sikido ba nobina. Hein? Zikida. Ozo yemba mingi na so zikida. Zanda zikida ezakuna. E bakata. Ah wana bon marché. So ke ka zanda zikida. Maman ko mena. Ya zikida te. Pourquoi tu me dis que au petit espace te na loba poane pourquoi ça non pas espace te pour la sepela kana yo te na yebiso na mukuse zeli ya coquette etalinga ite oyoki na passe mawa yo na passe te so coquette lumba solo ya coquette yo zo lumba solo bomengo me fala ko balo sala na vina na nzamba sa moki mawa azaka ko chop na seblande na mer soko na pause ayebi ote ayebi ote oyo fo yebo parce que kamala de mosa sopela yesu mala sa lobia ngai bino yo fonta na yebo biso to na kata bible donc oyo wana nzambe lo pa yeba ke biso pe fayi donc la famille ma be on ke ko contaminer les kino coquette olobia mokindu oyo fo ma famille na nga bozo baiser ka famille na nga Ndumbe zelenga comme moi on nga agu joyeux ça mariage pas de c'est la nuit bon ça mariage l'essentiel yebike maman coquette yo ndozo ka soni ngate dans le mois de juin maman mois de juillet on a dit quoi ba piqûre atonga ya komela to ba piqûre non ça ba piqûre le 4e jour ba malaria wana ici là donc tout bien ils ont limbisa donc avant d'accoucher na salon te je suis toujours là na kata somo nanga ouais c'est mieux obima andeni donc maman comment le cas je suis pas venu pour ça pour la maladie nayo tu vois quand je suis sorti ici maman pensait que je vais revenir parce qu'il y a Bikingai dans Kokate tout ça donc ce qui se passe ici tu dois supporter au couteau yebiona au couteau tikazamke enfin maman mon salama ya minene. Donc si je supporte, peut-être parce que je n'ai pas encore trouvé un abri. Parce que, mais comment, tout le monde est bien dans mais l'eau peut pas dans la cave. Attends, c'est là. Bitumbe bundama. Qui veut dire? Prince, camarade non prince, na maman bitumba. Donc bitumba t'as bête avant maman dans mythique ranaye. Gonfort bambou les canons kokate. Kokate. Prince habite à maman. Tu vas bandi makambo na salon.
bolingo na bango na sala boy baté mutakokota boy baté que moi je suis là. Non, ça c'est pas un problème déjà. Maman Mais prince azui boko na ye soit azui makofi na ye a boxer pas mère. kala kaming te maman tous zoka moi. Donc il est Non, Baza, yipsa Aza la chambre d'avant. Hein? Bazate apparemment. Pardon? Bazate. Bakia. Pierrot, olingi na finga yo bando kota na ba finga modèle wana te. Tant on va vous le combo na yo, nga ba ko soutenir yo. Tant on va vous faire chambre, on va hein? Tant on va vous faire ba besi na coquette, on va dire besi na ngako pe na ka. Wana nini ko tanga zoma ko humilier vie na ngabo e na nini? Hein? Nga na ka mi choma mi ya pota te ko ke o chate mi banda. Na ko mazoba eh? Na ko mazoba. Nyama mobali ndumba mobali bolungu ya mutu nyonso ke koya tina famille ebakata bandumba bango nyonso soko ozalaki pembeni na Pierrot ndenge ngo kozwa mutu zela nakoya kuna nakoya. Je suis toujours dans ma chambre là-bas. On a bêtises je ne sais non qu'on maîtrise en côté. Non qu'on maîtrise maman les cartes. Non, ne s'en faites pas. Prince a trop dans le bonjour m'a dit. To abundi te na moni lo mo panzani te mais le londe ce faut lo mo ebukana faut mo elupo bituma meleka. Prince abeti maman. Donc moi si na ekolo na tikele bango ndaku voilà ke na ye yuma na kei mbende rano so tikele ko beta parce que moi si na elika on est à 22 ans hier on a 25 ans soit 28 ans c'est ça. Or que moi faye ozala. Là c'est ozaki maman ngozala mabambo ngozala maboite. Yo tiki na okina na yo. Et il y a un adage qui dit c'est ceux qui abandonnent ce sont des lâches. Pourquoi relaxer? Non, moi je suis pas lâche. Écoutez, maman Zamokolo. Tu as abandonné si facilement comme ça. Or que peut-être c'était toi au moins un monopole, il y a les cas. Hein? Parce que vous avez non, ça peut être force une souté devant maman. Mais vous avez et puis tu sais au comportement maman très bien. Oui, comportement maman très bien. Maman vient à Ménac. Mais pourquoi c'est que vous apportez d'entrée dans maman? Donc tu penses qu'il y a un pont entre prince et maman, c'est ça tu penses? Vraiment, je sais pas. Attends, je sais pas. Peu importe ce que notre maman a envie de faire. Mais c'est que j'ai dans ma tête là, maman Koro m'a presté. Et puis, n'a prince, alors on sent pas maman en Haïti. Nga na pas maman là, qu'elle n'a pas bonté. Na kota na ata courage sa maman na bango qui non, maman na sepela non soit. Non. Non ça lango té ata muké. Donc prince pendant c'est la mère bandaye donc bazé na ba intention na bango. Mais pourquoi que se laisser faire té? OK o tiki biso sko boy. Pour aboutir na. Léon en zonga té. Pour aboutir na nini? So bazungi mo samba la kota. Non. Prince sabet ta maman. Prince. OK? Hey, il était là dans mes pleurs et souffrances. Hey, il était là. Les promesses des hommes ont dit oublie-le. Bisangana, naza na posa kokanga te na malembe. Idée nini zwaki yo mini pour que nous koloba na Pierrot que moi si on a coquette ya kofanda idée nini zwaki. Ils ont mabé. Qu'est-ce que vous posez là yangoana? Oza soba. Obi ngomba lubo wakati jingi zande yo. Omona bimbo akaba kokowa. Nasi nakaba ile. Kaso kaba poza soba. Est-ce que tango akende kuna ngam nakabaki? Lo ata lo kwa akende kuna. Na besoin relation wana ya bango. Mobile nanga kenda asukuna te. Nana besoin Pierrot avant na ndako. Voilà pourquoi na ebisa ki mona mwasi wana aya kovanda. Mama yele te. Et qu'on change de vie. Oza lokwa mutu a réaliser ki film atente na Milou. Oza ma yele tata mukete. Nyonso lokwa kosanga kobota. Moi sana koya ate. Akoya ate. Mama yele te. Soka ko salo ata za mosa mba tsika ki libana ba ngoni banda. Libanda yo lokape solution so asali. Na kobanga ni ko to botola nga mobali ko zakada na mobali. Mawa. Siko ya kufana na raison nini kaka mobali na bimaka te. Aba osali libana te so afandi awa. C'est pas donc bimela ka awa ande sika ko sali bala bien bon matambe to moko bino misatu ako ya awa toyoki
soko za zoba kesa kizoba na famille na ngate ngani ngabasa zoba pembeni na ngate so na mbeko za kizoba kizenge ya mwasi na ngate na osama kamuna libala te maile koka yote bake saliso nazo tuna oyebisa bake ko salisa yo bana bota mana bumba na koliti na yeki shasa na koyo mwasi munene boy na komoke na kosimba nzete nono mona mbanda te ayebisa mobali na ye loko ayininga zezemia aya ko fa zoba akoya awate so yo ni kefanda kuna epa ba coquette kefanda ndako na mona otika pure tika la ayemo longo pe pure trouble longo be sema dali boma nazo tuna yo ozotela ngombe misi oka mbwa bakange singa na kingo oyoki mimi nena zolongwa makona nga mukona ko so fungoli bimbebo no ebisi pure ke coquette awa mukolona yondo ko bima otika coquette ndako ozongi pe na bino poza pe stérile numéro 0 sans matricule baninga stérile baza kotanga te abalaki na mbula bozo mais yo pena sans matricule so boke pena na mulongo ba stérile baza kopesa batu ba carte yo kopesa matricule te zoba moi ce qui zengi auto qui les cas ici quoi Fanny moni chérie parce que moni yo aux un avantage parce que même les temps mikanda ba bilo mutu esi la kasi ba changer ba document donne confiance bébé au lembo mwana ngaki o ça non makamba mutuka wana mutuka eza nango mabete mais le point où ezeli omo ya sûr en plus bango za chanter les jeux matin non sans soi non oza sûr vraiment que moni nango eza bien omonaki yango donc on a qui dans le chantier na chantier wana na kabila nakenda otika ye na chantier wana nakenda naye tozala naye bon eza problème te yo sola na mimi te nga nasoli naye déjà eza mie kabino mbalende bosu kasi il faut expliquer aya na ba document tomona tokende ba vérification na ba cadastre et na ba habitant total ba mikanda si réellement mikanda wana eza ya vrai et si réellement le pango wana eza ya bango oui na monoko toyebi ke eza ya bango mikanda nde moto ekata makambo donc soki moto aoteka le pango mbala mo otekaka obimisa mbongo pesi non kobimisa mbongo kopesa bango eza problème te 20h25 senti kona sono na lobi nanga kingaka nde na lola senti ti 20h25 na koti na ndako toza na lelo yo moko tie kutanga libanda na vandi tozali na kabe awa kabe ya utokende na tikali senti siko na na yi on va jouer un mais na openga ozo ya mate pona na komi déjà la porte ayo ngombe senti stana mo erni ozana ba vitesse ke wapi tana no na montre no erni no te bakolo ndako bavandi bano ngoke na ndako ofutango 20h ovanda erni ni 20h senti oza mwana mwasi doza bona ko bano simba ona ndo beta yo na beti yo tina suka mais na ko sala mote parce que okoli déjà mais yo komo pousser nga ya ko simba ona nzoto azunga kapa ya mami eza clair surtout boss ne surtout ko lo baka o bisa kenya azunga ni pema soma lo c'est ça na ye azan sima le monde les métiers la trafic les métiers mis sur le monde a bien te le monde les métiers te le monde et senti le monde les métiers le monde non les métiers awa senti namba la nota que ça me le bizarre ndaku nanga au moins non apparition na ndaku na sepila nanga na mais otinga maka ovanda ebi kibino siko bokamwisa ngelo kano ebi ke mutasepela na ote muvanda ka na bengano okita le bina sans charger na bengano ko répondre ngati na camarade noti na bengano awe nda kunanga donc yo ndefo ya okuta biso de photo ya okuta
oyebi nzambe alalaka te banda sata tumba etoko na ye ya mami mama azalaka boye na vie ya mwana na ye Daniel amokolo makasi Daniel on a dit que Daniel nous a dévirgé Vicky malembe banda bozala na lobby yango kuna na lobby kuna ke fier on a dit non c'est oui on s'est bien ya mami vanela dossier akobimate Esther fateka mo lupango wana barungu wana teka ngo ya komelonge ngana na héritage ngana na cheveux ya mona cheveux ne comme cheval mo ya français ya ko na cheveux to kaza barungu ya kosukisanga eloko ezopesa ngo valeur eza mpo olsen epesa yango moni mapango wana emata soki atolongoli olsen eza valeur wana akoyo omone kaza fandi kuna ngakutani nde ebakata olelelanga mimi ayebisi ebakata moto akutani oke commissariat mimi omtosola na mami jokisa bien sengela biso pardon Esther azokoka te nga bilelo Esther amikitie epa na nga si batonganga lupango wana mobimba nga nde songisongi na panzaka omoni ke makambo ya Daniel nayekoyebi soki nakanga bango na Vicky eza makambo ya solo okokosaki te okokosa eza te mwana ayebisi nga vérité ye moko Moi, 20 ans de prison. Pour Mikolo, cour suprême, les autres. Viol. 45 ans. Daniel a fait un procès externe. On a commencé à faire mèche na darling. Donc, on a commencé à peigner et bakata bakabelo. Comme les bakata basse. Allez, moi, maintenant, je ne vais pas bakata sur bakabana foot à transport. Ailleurs, ça can avoir. C'est bakata la leg. Naïna, on magistrat, on a yébani naïe. Mais bakata, on a qu'à faire à terminer et bakata belinga. Mium to sola na joki sa bien bengela to joki sa na bina ta wanati. Na lingi kokota makaba to ko kanga sumi sumi. Ngai lebite samte makasi omulinga ndela sakabu na mwana na ngai mwana na mwana liye pasa na soko la bana na mwana fia miterenga ah o tukende ko pitalo pitalo basali test makamnyo basali test malade basali test corona basali test sida ndiko ba osa test nyoso kuna profite na ya corona ma mposa na mwana na test ya mami c'est bien ngape na obenga profite na ngabino lubika mbongo propre ye pa ebe na magistrat mo ya 4e mérite apporte makambo na mbongo na propre comme mbongo sale et comme argent sale tu sais yo côté la Vicky engagé ba ngam ba biso ça va ya mami moi je te soutiens ça na ngam na biso ça na parti politique o ekoya eya mais yo posa ka bibal kwa kitamoto et non ba lukelo te kaka yo ko ba te ya mami procès de la honte comme meka ko te o eza procès bien o eza procès bien ya viol ba violer Vicky na nga Vicky abani ko nyoko la mwana kana merci mama ya abani ko nyoko la ina age nini mwana na age ma desi ya mami okiti Vicky age te po mama ba koma 32 ans ukati na katikati kitu mwana kitisa meso na kitisa mwana neti nga beso na kome papa motuna age ni na koma 16 ans et demi on a kominga mimi atolo bisteza ya mami makeup ezo bomba age makeup ezo bomba age ngaso na kombe mela ba papa ya wana papa nga obanga bipo mona 16 ans oboye bipo sa comme le 25 ans on na makasa mona ya kutu ndo maka age na yo ya mami kazo kola na te conseil ya bongo ba mama Mikolo ba comme ça bana ba marchandise ya ndenge oza na Vicky wana kiita Vicky ata 13 bon yo 16 de Vicky ya mami yo na ba okito 22 ans na stage déjà décision na papa na kati ya lupango wana na mbongo lupango wana mbongo na nga pe kota mbongo makilemba na nga pe kota donc bureau abimisa mbongo wana ye moko te papa Bronly tu le fais pas parce que oza beau frère nanga ozo salango parce que oza homme d'affaires est ça logique kasi yango na lobi décision na yo eza problème te nga pe na sepela déjà na place yango eza problème te eza que tosala bamikanda tosali bamikanda namoni bamikanda tout et tout et puis nga na virele bino mbongo c'est pas un problème Pierrot hein papa Bronly Pierrot oyeba pe makambo Pierrot fait quoi hein c'est comme ça Pierrot tu te prends pour qui? Excuse-moi Bronly parce que je peux pas pénétrer chez toi comme ça mais cette femme elle ne comprend rien. On dirait tout Noël, excuse-moi de le dire devant Ndekonayo, on dirait au... Pierrot, tu sais que je ne t'ai jamais manqué du respect. Respect nangai et comme il s'en a moumbu. Yango no sakani nanga tina miso sakani nanga. Soumission nanga, et ça qui faiblesse c'est pas na yo. Voilà pourquoi tu t'es joué de moi de cette façon. Pierrot, na omoni ni na tikeli onda knoti. Lupango wana ekotekama
kati wana te soki nga tia mbongo na nga loba mwana mwasi na coquette apesa mbongo Pierrot tu cherches un client tu cherches un client tu cherches un client Yozwa client aya brûleur sombango ah bon brûleur sombango oh mais attends tant monter ka parcelle eza affaire ya moto somba na bayer non ye client aya alenga bayer na zaona aya somba lopango yo bayer eh ba bayer attention mbongo nini yotia malonga tozali bayer otembo combien de fois Pierrot musalo zo dondo nango lelo eza misala mobali andeko nanga ne mutapesa yo comment ça mibale Pierrot te papa Broli il y a des moments dans la vie pour qu'on rappelle à batu origine à bango parce que j'ai comme l'impression que Pierrot zo kalsalo comme tu vois qui na Nicolas tu crois que quoi il va divorcer au cas où tu divorcer là yo est-ce qu'il pas na besoin de permission never je te dis on va pas divorcer. Ah bon? Donc ça on va voir. Et puis passer le côté comme ça. Bon, lui on a ça maintenant. Ta Pierrot. Ah tu combien la chantier on a? Yo fondation moi qu'est-ce que tu as qu'est-ce que tu te fous? Et ça pas continuer en côté. Na continuer en côté mais la côté là c'est comme paramètre parce que parcelle on a ngai mo on a c'est Pierrot, s'il vous plaît, tout ça là lokola ba responsable. Toi le loko solaté. Papa Broli ko saki déjà d'accord que son balupam. Ngai pe moko ya ba propriétaire à lupam, je suis là et je suis d'accord. C'est les droits. Pierrot, aux informés que lupam ozote kama. Parcelle wana lokola serre n'a pas koti makambo yo eza na dekombo oui mais avant était kama d'abord c'est moi. Na tiens nasima étant que moi si nasima. Alors lokola ngai je plein droit il y a que parcelle était comme ou pas excuse-moi on a encore mêlé au makambo parcelle on a comme et puis toi on va pas divorcer Mimi attention Pierrot je te rappelle devant ta sœur bien na beau-frère Pierrot au moni Mimi ndenge ayaki awa ayaki a intéressé ki ngai lopango wana moi je croyais que ndenge Mimi ayé ko intéressé nga Bosololi déjà bino. On n'a rien parlé avec elle. Non mais na lobby. On l'a ça et ça la livré parcellaire té. Mimi. On l'a ça maintenant auteur. Nasa auteur parce que t'as la Pierrot pardon. Pierrot na yemi na koloba. Na lingande koloba té. Na yemi na loba ka Pierrot. Na lingande koloba té. Moi si na sangu sa mobali na ye. Na bituni moi si na sangu sa mobali na ye. Mobali na ye salika grave moi muke. Rien na muke. Na misambu si beto. Nani? Il y a un an, ça clair. Alors que moi ça botte avec ça coquette. Bozo stamou ça bozo jumner ya. Accident. Et combien d'heures? Alors mon ça va coquette héritier. Héritier ma belle on parle pas de l'enfant. Héritier. Il y a le pas on a même il a mutu pas bête à la brique. Il y a on a des mon coquette dans l'héritier nango. Ah Pierrozo kosa. Si je vous parler de l'enfant. Le voilà on va dépendre maman moi. So ça comme il y a non. Je dis non. Et ça reste ça. Parce que si c'est pour moi, ça va tout nous sauver maintenant qu'on a un problème à la maison. Ils le savent. Merci. Ils le savent. Batni sur le monde qui n'a pas coquette. Batni sur tout le monde a coquette. Naya bungi. Naya bosanyango. Naya bosanyango. Pierrot ko fungola la misu tena bo fungola misu na bisio. Ko fungola la misu tena bisio. OK. Merci pour lui. Excuse-moi peut-être maquiller les salamina ndako na yo et puis bolimbisanga. Nga moni pasi ngai. Na lobi telema. Nga na mona okepate. Na okendete. Mimi, na lobi telema toke to pas battu. OK, c'est ta sœur mais to pas battu. Na bi telema toke. Mimi. Bo fib ça telema toke. C'est vrai qu'il est mon corps qui. OK, na mobali na Fanny. Elle est ma femme. On s'est même pas divorcé. Mais bien bon na azana droit. Jusque là, ceux qui divorcent, divorce, non divorce, c'est salamité. Refus de faire le devoir de la maison. Au boy, mobile n'a liaté au privé parce qu'on a kanda. Mobile n'a pas tout, a liaté. Mobile n'a pas à simbate. Tu fais maintenant, aux hommes dans le normal. Donc, tellement tu peux parler. Bon, il y a tellement, bon, t'es mal quitté. Non, qu'elle est pas la yote, non, qu'elle est pas la branlie. Tellement pas. So na longo na kona awa, eza pour la branlie Pierrot, eza pour la yote. Lève ton pas. Je te dis, tu dois faire attention. Ne me touche pas, ne me touche pas. Kosimbangate. Non, qu'elle est pour la papa branlie, non, qu'elle est pour la yote. Si on t'entête, c'est ta soeur, je sais pas. Azo, il y a ça libana. Azo bien libana. Comment quand libangate, a capella non la senga onté. Et comment quand libangate? Album non sala yo moko kota studio binisango. Comment quand libangate? Tu sais celui qui est à moi pour ça mati. O ça comment qui te. O tinga télé ma seko yo ka sala nga fa na ndaku. Nga fa na ndaku. Puis on ça mabe.
na ya nanga na yebi te kabi atazo silika bwa atika ka douceur na ete abi yo nanga col patex tina kokufa na lilita na douceur nanga na zokufa nango Fanny est-ce que ça a un sens mon besoin de douceur ça on a à côté là t'as na kulu na tia on nzoto donc mimi azo boya loko na take kaka pona prolo yo moté na zo bakene na yo omoni erreur au niveau tchangai. Comment se fait-il que moi si basomba le pango na mobali aye ateka le pango mobali na yaza informé te pas informé te chérie yo ebite ki kabi ninga za Pierrot uto lo bawa olinga ba divorcer na ba na ozaki na makanisi nini donc tant moi si na mobali na ba solo lité po bate tant ba somba ki yango ba solo laki et na côté kasikoyo mutu moko abima le devateka Fanny oza mwasi ya libala oza mwasi ya libala mwasi ya libala il faut azaka na mayele ya wana siko insulter nga indirectement ke nazo bati na loba makambo eza normal nazo bati Julia Senti Maman Yoka. Soyez le vivant Maman Yoka, s'il te plaît. Il y a Daniel à salle de l'autre. Ça n'a rien à voir. Non, comprends que maman comme ça, il voit comme ça. Il y a Daniel, la sens nous. S'il te plaît, sur là, maman. Il sait que ça n'a eu mon sang et bien de l'autre côté. Oncle. Le bas, maman, il faut que maman casse. Si on dit maman Yoka, quand on doit sur la neige, c'est que y a Daniel à salle de l'autre côté. Parce que tout ça, là, c'est normal là. Je peux comme ça, niveau comme ça, on peut battre vraiment. Comme il n'est pas en cause ça, là. Non, on est sur la carte normale. Si tu écoutes dans Zela, tu peux s'en aller te le gagner. Si lui. Parce que moi, quand on court dans la savane, on a Daniel vraiment. Et que tu n'es pas comme ça. Parce que le quoi yo zouanga, yamna neza moko ya loko yo saki azaka na kasho. Sola na ngabu. Okay? Tumameki. Mais na yemo na kinasaki. Sola lingana na Daniel na ko bandisa kambo mama kasi ngana lo baketo na yi. Azo souffrir kuna azomuna pasi eza usana kutelo te to yeba nika nde tuzana na kati ya lupango kuna to sola kana normal esala mane buba mitambo ane na nzela to kutana kana na nzela nde bo sa ko ba je natibo sa ba je na ete Vicky mwema mozoro kolo bano mute ko batsa te bende ngozo loba onke sko na yo kana ogelo mawana bia te na web sa cancer batika dane ki awo omote na nenga dana awo sibi peine ya mabena yi ndoko salite vraiment ko profiter na yo wana omwana muke webino mama bolongote comment yo mo peut se permettre OK banda na tata mo mbamo oloba ndata na bato age na yo mona ba mote Vicky oza mwana soni bakambanga bino ya mibali bokona bango bazala kwa ba journaliste no poko lingana ta yete yo keka na mutaleki ona age asa grand frère nanga itombesana kile na kati ya lupango Vicky ngalo osola cancer yebsana de pe na linake me na tiki na so vérité kasi lono omanye lono nga pano ya mwana a dérangeanga mais yo ndo ti a ondi mate mais bon mais mansko na ba j'ai déjà na mona bazeme kota bongo bat balingana te baseka ka ti na mbetu wo zeme kota omwe je na sali una zuyo Siko marubano oyo yango no yebisa mo su grand sedo yekuna na kasho abosibi nongwa nongwa matusola nenga no matusola so osa ne tu di ba radio bando ko ba cassette so ba local mo lobi lobekali le yo sala nzane so bwana ye okenda ka shosho so ngape na yimba no ngwa lo nkende shosho tu es habité à 5 ans. Non, Kaboka, c'est à 50. 50 ans. Comment est le niveau? C'est mon oncle a pu s'en aller. Comment est le niveau à 50? Non, Kabelo, Kaspou, sur la maman, parce qu'il n'a pas besoin. Oh, Betty, faut qu'on a mis. Si on est dans un moment, tout le moment, il y a aussi une aïe. Après, sur la main qui vous sourit, la maman, vous l'avez. Yo, non, moi, moi, mon cœur, on va tenter.
na solo lino na po bisi manjaka ya solo na ndinga na kisu na pesi so 50 sana bino na moni ngo simba wa Stefan na ngayo usimbi so to solo na mama ngamo na yoki ndo solo na ya pe na mama ngamo na yoki solo na mama non kufa mbai tena kia kana tena kasha kufina ndio yona mwaje oh wangu inakuibia isi wewe ulitukufia minapenda qu'est-ce que ça décision dire te Fanny na lembi naza zoba te na meli trop yo yebi bando bananga mamba piro eza lelo te na meli mingi kolinga muto ya boungu te ya solo na boyemba la moko te pona kata motema nanga na osentir ka bolingo na mais na vanda Fanny na okufa te piro ko saka nanga tina niveau wana te na yebisi ezwa mwana mwasi wana yaka kovanda ye na ndako pourquoi il y a lobby qui a senti moi si ezalaki accident ezalaki erreur na boyi na ngata na yebisi ezwa yaka tovanda na ye na ndako mpona azala sûr ke bino mbale boza na barelation te ya boyi parce que ana besoin kabola biso ndenge mesana okabola biso na minute okutu avaza na zemi bajour ezalaka partage bongo na lelo nde mwana mwasi na komi na zemi si tokomi na ba un mois ana vanda nanga na okufa nanga te truc pas maman oui et ça me dit ça maman te que Lucas raison moko inventé pas Marie-Jeanne pour Marie-Jeanne na saka problème aya ko lata pio na nzoto nzambe nanga olinga na ebité so pe poto za l'aise photo linga ka batata mikolo ba l'équipe sur ba 15 ans 20 ans 30 ans ko bota autant mususu bando pe so valeur po biso biso ba jeune boy nazo mona ezo simba na ngoti pesa ko valeur parce que kolo mona bango te na yambalo na moni yambalo na moni si to comme na niveau zeminga na obota te ya bota kana e maman mabota toi tu penses vraiment que Faninga contre fille wana je vais gagner non gagner ta yo kansa ba ngale bazani non gagner te Fanny bana bazana ba assurance bolingo te bana bazana ba assurance bolingo ko perdre piro nyoso nazo perdre na vie na nga yango wana donc na minute on dit naza boye avant hier azwa décision akimanga nga moko de na mi préféré nanga toka bwana parce que na babilo na bino nyonso bozana ngosani otike na yo otika mwana ana azuna chantier wana na mwana munene somba wana te pona mwana na raisonner nga kotsa mona na katiti mbike mbona ngeza katiti na yebi kasi ona biso aliene so bwana ona piro otike na mama mwasi wana koketa yene ya banda wana nga mimi e atana za razo bango atofinga nga na za razo bango tina niveau wana oza pena sûr mwana mwasi wana mbongo nga na moneli passe ozoboya kuto bongisa ndako na yo ndimi bovanda kana condition de bovanda bongo mais otonga mais piro amona kanango bien tolo barake to changer ndako te to kotsa bongo na chantier ya mona nango eleng piro za motema mabe sa maman te siko bon maman vanda ka ba to inventer que yo yibisa maman ke mikolo zo ya kuna panaye poso ndimi no vanda pana no vanda nawo autu nanga so na ke kuna osaninga mo sali baleza normal autu nanga Est-ce que tu as dit que dans ce premier temps qu'on a divorcé, c'était supporté comme on a capé, on va mettre un endroit capé. Oh non, ça, c'est ça. Oh, wangu inakuibia, isi wewe ulitukufia, minapenda kufanana na wewe. Soki Daniel avandai koyoka nde makambo nyonso ezozala. Viki aza mwana moke Daniel aza mokolo omoni poko to kaka na boyi kokende na ngo penza makasi Viki aza mineur po tozalaki na raison so ezalaki tozalaki na raison te nde tonga tokóma place oyo tokomi te Vandana. Nakofanda kotekina, ofanda sanga okokosisa makambo. Vandana. Olingo luka ero. Vandana kasi. Yamani.
eloko oyo tobengeli yo awa eza parce que ndeko ya Daniel ayaki tomeki mwa moke kosola na ye. Oui, Daniel asalaki erreur, asalaki buzoba ya obima na Viki mwana moke. Viki aza mineur, oui toyebi. Mais toza déjà famille parce que au foot la peine dans le pan na bango, peu importe ma bezala ou malamu ezala, toyebaka kolimbisa. Yango ayaki asenga pardon pour que tomeka mwa moke kokitsa motema. Yango ngai nayebisaki ye. Nga nayebisaki ye ke nga naza na problème te, moto aza na problème eza mama ya mwana, nabenga ye na téléphone aya comme ça. Oyoka ye moko ndenge akoloba. Donc ye azawa aza na posa mwana bango aza ya libanda. Donc nga aza na problème te, yo nde moto aza mama ya mwana. Oyembi nano apone. Koloba te ina pesa ngo maloba te. Koloba te na osona ndeko na ngai. Koloba te. Oyembi ande. Fana building na bango banda mo aleti bango baza na building eleki ba building nyos na bon marché. Na useni. Soki nini barabara umususu nini abosa nini echeve na bon marché. Ya mami soko lobi obandota la kama makambo oyeleka makambo oyeleka olimbisa batu te. Mama nga mutu mnasala ki makambo mama nga mutu nafunda bobosa ni tango bango bafundanga. Ya mami Nga benga ka yo elombe na ngai yo ndo yaka kosilisa ngo futaki mbongo bango elombe na bango nai. Ya mami yeba kolimbisa batu eza problème te nyos tu wana eza ki le passé. Nga na yeba kolimbisa est-ce que oyeba ke nga zaka danseuse na impère. Oh bino moko bina lelo ba fioti oh pas kofi biso to salaki yango na impère et pas mobutu c'est ko kukuwendi wa zapanga ba mama ba neko bina c'est kwa elelo afana bota bana nanga ngara salaka danseuse kuna na impère to zaka mutema makasi biso ba danseuse atango wana ya mami ya mami Mama Esther, tout ça là. Mama Esther. Ngana sa ke lombe. Lombe c'est na sa ki mwana lombe. Donc na sa pe lombe kana ko raté. O mwende bokwe. Yo ko lelati. O panzi sa na quartier na bino na bon marché que yo ko senga pardon. O luki mimi. O yebise que yo ko senga pardon. Mama Esther, tout ça là boy. Ngam tu na funda i Daniel. OK? Ngam na sala ki ba kama Daniel. Mwana wote. Mwana ngai. Yo funda ki ka uyo bisa ke mbongo. Me mwana za mwana. Ngam na bota ki Daniel. Ngam na bota ki nani? Na yebi ke Viki za mwana yo. Ngam na bota ki Viki. Ngasko na za noko na. Mais yo ko décision liboso na ngate? Kasiti. Et pour les aïe na wali ah donc ba décision mususu ne na bozo liboso oyo nde na bozo décision. C'est ngam na bota ki ye. Ngai pe muna sala ki boy maka mnyos be na sa so mukolo pa na yo. Yo ko décision liboso. Ngai sko na ta veste na ya libala ngai. Poza mwana kasi na nga. Mama Esther étant que noko ya Viki zonga na onda comme ça yango na lobi ko ngai mona zoleka kuna OK nga mona zoleka kuna na parquet azokende osolo bikolo dossier za makasi toyeba nene tosala mimi ebisa hote o yibi 20 ans o violé mati 45 ans mikolo eza makasi bazo telemela kibu yibi kutu ba hotemela mo violé mwana na yo soki leki na yo sakana na mwana nga banda bo mwana banda âge à 8 ans nebisa ki magistrat wana abane na âge à 8 ans 45 ezolanda inde nga zabuko ya mabe soka côté prison et après organiser oh wangu inakuibia isi wewe ulitukuchi yozo raisonner nini na mama kambo nyoso ndezo koma je te dis oh tshileki motema abotela o mwana ye wana sali fausse couche na ebite so yozo raisonner nini bon oui commis fausse couche salami Mimi a longwe ndapo akenda pa maman na ye elle veut pas me sentir Pierrot omoni yoza mobali je pense que yo nde moto olingaka mimi te moto alingaka yo obala ye na mbongo et puis aza mwasi na yo
asa mwasi na yo nayebi te soki ti lelo bozo maintenir kaka mambo ya divorce. Mais divorce eza eloko moko ya malamu te. Et puis divorce eza te que lelo boke na commune si c'est na soki parquet soki wapi boke mba moko bosengi divorce mba moko pe bakomeli bino ke bo divorcer. Non, c'est ça la raison que jusqu'à présent nazo signé parce que makambo ya divorce nazo lingaka isala maiza mini. Mais moi je refusé c'est ce qu'on a signé. Hein? Naï kuna na nini civil mais ni association ya ni na bango oza mobali. Ni aza inférieur na yo. Et tant que mobali, sois courage, kende luka mini bosolola. Ata boboya yo mais akozala kaka na temps apesa yo pour bosolola mais kako tali c'est ba réalité. Vie ozo mené o eza vite siko tala ndako bo otikali yo moko. Est-ce qu'elle va accepter Broly? Toi, tu... Non, Mimi a changé. Avec Mimi a calaté, tu parles quand même à la soumise. Elle parle, elle commence à parler. Yo kanisi ndenge Mimi a zongi pa na bango ba ko accepter moi na mama kelele na ndako ni bala. A zongi li bango kamba mona ndako et puis a comment vendre bango na zo ba parents ni ba accepter eloko wana que moi ça li bala. Et ça dit que bana tata na mobali na ye aye pa na yo maman to papa on dimi na yo mono vanti na facilité. Si kota musuba ota la pe volonté na yo mobali. Azota la volonté na mobali moi si azongi pa na bango mobali osala nini mobali yo il faut landa moi si na yo place moi si azali OK yo kutana ba parents na ye bo sololi kutana ye moi si o meki ko expliquer ye soki ya kosenga pardon ezali c'est excuser c'est tout puis tala libabe tozo ba parents car tozo ba parents ba kufa ba mobali na accident pour expliquer nani pas ko toli kambo. Merci merci frère merci kutana na Mimi bo solola. Je vais essayer, je vais voir. Eza makambo komona te sala mukolo kende soko moni ko kokati tu m'appelles ngana ko accompagner yo. OK, je verrai. Moi na kufinga boy, non na kufira mona te. Na kundi. Moi boti pas simbi te makila simba bébé. C'est bien. Je sens na komi na mbimo na mutu donc bruit minimo ko donc ngai na oyebisa yo courage il y a minimum je comprends rien là courage eza makambo eyaka nzambe ne mutalinga ki mambo ngo ezala ndenge ezaleli mais Mimi aza mwasi na yo entendu merci oh zolandela wana obimisa ata iloko te non je sais naza rappelle na ba calcul là la tête qu'on on va en parler je te sais quelque chose chose dans le culotte à 20 on les a de préférence tout vendre à libanda pour mon PPR on va le coup battre sa fleur on va prendre quand même comme ça on va moi je prends juste le porte-monnaie et puis on va mais ça là ndema bon na c'est qui mon frère toi tu es pas mon comment ami nanga frère nanga nani ba mutu ça tout comme chez Yesu na eko tombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola bakite bisika na nzalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya wato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi nanga haleluya olokoti ngaye kati na fulwe opesi tina oza malamu olokoti ngaye na potopotwe opesi tina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngaye oza malamu oza malamu yesoyo oza malamu lolosa malamu kolosa malamu soki natali bomoi nange esangolu na yo soki natali libota nange esangolu na yo bongo tina nini nayemba
te mokonzi nani anga kokai kopesanga ntina na mokili oyo yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina yesu lelo oyo otombolinga lelo opesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango nazolo kosamala kumama na yo mokonzi na ngai yo mpe moninga kolela te simba elikya ye yo mpe ndeko ozoyoka ngai ye kolela te o simba elikya ye akosala ye na bomoi na yo yopokotatola aza malamu ye bakosala na libota na yo yopokotatola oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olokoti ngai na potopoto opesi ntina ye oza malamu olokoti ngai kati na fulu opesi ntina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu yesu ayayaye